Kaka bino bushwaka bisote aba jaloux Boussambwe. G-Star Music. Why not to me, Mumu? Ugati maneno hii kinegene. Bala gini ya batagi mutu wa yenembele. Na roza nga bambo mwa mike ti isa pejina na roza nga biloko wana ti yo na yebise ke yo ofosola na beau-frère aluka ata ni fils ata moni ba na ko ba jeune mikoyo ko mwa cabine mwa muke malé mais papier mouchoir cigarette moi crédit à $50 ya mike ti au moins na pe we na développer na comme na shop ibanda muke yo linga kana bando yo ko senga yo na moni vraiment que coller comme na besoin que yo sala pe ya yo moko mais yango wana au dépendre penza totalement na bisoté c'est ça mais loko ezanga yo courage bota courage beau frère nous ennemi na hôtel sauf ainsi le que azaka play yo soani ka bien que nos beau frère des abo ifonga pe na créer lo na ngamoko pona dépendre totalement la binoté même Gillette parfait na senga binoté a cool au comprendre rien. C'est bon non solana non na lukano mo na solana mako boy Tanti Navana. Bonjour. Belle sœur na moni ozo ya kaka. Aishi munene so wa. Bien bon. C'est pas non. C'est pas non makazi. Mara wa likolo. Yana ndakuzo. C'est bon. Nakuti mbe bo seka. Ko seka ndeni te ya ngolo nzambe aliko na biso. 2022 pesa meli biso. Grand frère azate. Grand frère no azale zanda. Zora bengela elekea. C'est bon. C'est un ozo mabuya, c'est aussi singona. On a peka moi muke. Yona belle kwa na pe akala. Na lekela bi. Ça c'est bien en visite no makasi. Babanda ko ezanga bapaya epambola mate. Mais moi tentire bimi ya solo. 2022 ya 2-0 DD. Ça va? Ça va donc. C'est pas là. Awa enda kuna wana ko ya kaka ki fura benga nanu na téléphone. Non, il a bien beau sauter ça la quitter. Yo so zate ngafuna sa. Nde nazabuwe. Bomo na kana oseka. Mais nazapal. Zapal? Oui grand frère. Ingolo bani. O ngana moni yango te sengela na mona. Irene. Webi mona zaswe na vandi nazoba nzambe pona nini. Irene omoni. Otano ta ya cœur te mona liboso. Irene omoni. Ko tela biso ya grand frère yango nazoloba ti. Aye ko tela biso ya zuba ya blessa za zuba na niveau moko. Irene, fais gaffe. Aujourd'hui la grande sœur na yo, yana biso liboso. Zoba. Non, attends, Irene n'a qu'à permettre yango te obinga grande sœur Zoba. Depuis quand? Faut bi ba bêtise ya blessa zo salati. Asalini. Famille ya mwana na biso. Ba yaki kuna ba ya blensi. Ba yeba sola ne pona makambo ya mwana. Po biso nyoso to yebi faso ya blessa zo memela mwana ya mabe. Pe ya blessa zo parvenir kolinga mwana mobali ya mwana moke bazo salaka ba bêtise na baba. Donc batu ba mwana nazo beta ya blessa. Mwana moke. Mobali ya mwana mokie. Mwana na mobali ko zala age moko na mwana oyo ya blessa ya botimisho. Famille wana bazo ya ko réclamer mwana pour éducation mwana ko beba. Éducation mwana wana bongeza la bien. Si ko to bazo ko déclarer mwana bon ba boko la pour ko la bien. Mais blessa zo boya ko pesa bango mwana. Donc si je comprends bien, grande sœur azo vivre na jeune moko oyo ngana za mokolo na ye. Pour nini otekaka yo? Donc nazoloba déjà mwana oyo ya blessé ya boti baza âge moko. Oh, c'est pas possible. Dans le niveau. Ya blessé. Pe lelo o ngana moni na misu na nga. So ya blessé za ki leki na niveau na ngena betela ye. Omonini. Donc ngana kendeki kuna pa blessé. Pour na pese rapport. O famille mobile ne ba ki ko pese pa na nga. Mais entrée na ngana zo kota. Na mona ya blessé na se à la goni na mwana na ya mwasi 8 masanga la mon grand frère.
peuple ici azani komi yebate. Mais grande sœur azo comprendre oye azalaka to comment. Bon, ye quit. Maintenant na âge ya mwana na ye Michou quit. Donc maman quit, Michou quit. Mwana esika moko. Après, ni c'est pas ça qui? Ni ko s'est passé. Batu bazana komi yeba nanu te osona na bango nini. Dona leli. Donc na raisonner makambo ebele. Tante Irene atabino moko. Ya chérie, nga yebisa ko air nyonso. Mukonza ya malamu. Aleka ngula matoi mibale. Tant yo qui déjà belle famille, ya blessing. Faut soit tant yo ka pe ya blessing. Et l'on est là ça que ya blessing aza fautif. Et l'on met zo la c'est ça té. Kwiti wana bolo ba parfois ba utena bango fête, ba meli bango mbale. Puis en plus nezana solo masanga ya bouchon na ya 10 bouteilles ezalaka parfum mon JDT. Est-ce que okoko kanga munoko to vanda kimia? Chérie, na maman famille oté. Maman famille. Soki le lobi ni bokufeli ba ngamu na kufeli to yo mtukufeli. Mais chérie tonto et nabi n'osez même pas okota ma famille na biso. Tonto bala ba un plus égal. C'est moi qui parle. Irène. Neko pe sa raison na bato bakuta na ngana balabala. Oh les kaboy. Les cœurs, mais pourquoi grande sœur Nabino azo salir réputation ya famille Nabino? Sur na bana koyeba te eza à propos ya nini? Oh, sœur azobima na bana nike, sœur bakwiti ndenge naza awa lelo na pesi etant à savourer kwiti na yuti komela. Mais lobi na tongo nda ozala kuna. Et na so na ye yo nazo na komoki mabino hein? So nazo ki mabino za pour la raison nazo kutonga ba balabala. Mais chérie, des années faut féliciter mutu o ba vivre na ya blessing siko malgré âge na ye. Obito ya blessing na ndako libala. Abebaka lelo a se rajeunir. Mobe na kimaka charge akufa vent ayebandi basombela mwasi kabelo telo ya blessing tande nganga. Je l'étais tala. Grand frère. Grand frère. Ah. Karis azara trop curieuse alinga yeba nyonso tira mokili. Ah. Te masa na ko sauter en tout cas yo pela nzambe abaksele belé. Hein? Non en fait ezaka te ke nzamba bakisela ye. Omoni to baba mutu abimaka na sima mutu. Donc cela veut dire biso mibale to bibi na sima na. Donc yazalo wala Moïse abeti nzela biso to seni to landi. Donc c'est un peu ça masa na ngai ozana ba félicitations belé pas masa na yo. Moi pasteur. Non moi pasteur. Yoka avanda na ki pasteur na ye kuna na ndako na ye pe l'église na ye. Mais Yes, ça peut s'arrêter à $30 ou à Pambo, $30 ou $50 du coup, ça va besoin. Aujourd'hui, nous avons saka nango. Na bakanda kutu ende bakanda musupe kwa bona bakili. Tiponga kontra mabonza pe église na bande kuta. Na rolo ba pe boy na moment offrande. Na bino na na sale loko mo l'église. Église boyo ka ba yoka meli moi pasteur ngaloba. Na place lelo boti offrande boti kanga mona oti la bino église mo bimba ba telemi pe na koti pe loboko boye muta tsa offrande telelo na te $100 église ba beti maboko avec ah offrande ya motei $100 la besoin idée batu ba yembi la besoin idée $100 li ba tenir un protocole na sombeli bango li yango na makambuke ça risque pas na yo ya zo mona na so vie est changé na so muto ba 50 francs te voire même masalanga yo en sport di demain na kata Paris to vandi na to sola ne boyesi mais non mona ka bien manu changé tu na kutu Boris Mboye pesa kuna bozaka na mikili na moment au pire vena ngana akina besa ya futa parler oh vieno vanda pa na finga kante afika ngana na comprendre te bebe na l'acteur moi des feuilles oyo futa parler futa mai futa courant nia petit na pesi vieux mbongo la vie atununga petit na ngazu boulot ngabi TV na zuna compagnie mo na grave le côté ba dossier ba répondre ngai compagnie comme ngo noshka non ouais ça fait du bien tant on a jeté tout le monde quelque part et puis bah on se va retomber ça là qui tourne aussi comme oui affaire ça faut bien nous belo pesa nga dim oui to pona dim c'est pas un problème mon cher yoza mutu na ngai ko tinga na makambo
Dimno ya moyo. $100. $100. Ah, c'est l'autre. Bisou. Oh, yo moko so affrontement. Bah, l'autre. c'est un plaisir à trop. Nanga ni ntsina mutu moboya aboya ote za homme sérieux quand même moi snaï. Masananga Diego, le grand pâtissier. Voilà. Oyo asala mapa. Asala mapa. Aya na sunganga pe fo na ba Monsieur, na longole pe ba mapa a côté ba fi ba $100 mais ote nga nyanga mo stanga Sylvia maman bana ye wana sanga na. Ya, en bref là, Nicolo et Ina. Comprends To kei ko fi vala musika. To bini to yembi to langwe. To bengi ba ma. To za place ni moi classe to. Tu vas pas sa classe, tu vas pas sa loyengi. Même si a loyengi moi place mo ezali ki to ko na pe. Bon, toke nyangwe. Tu vas pas sa petit business, parce que Bon. Ah! Voilà. Tu dis Toke chetide. Toke chetide. bonne idée. Atapeli botana ngai bwaki ngai bakoluka peli wana ngai kasi na makila na yo Yesu elabikisami ya blessing eza soni koya nanga na ye na esengo te ko penser te pona vandi kimia o ya mingo pesinga kiti na vandi ke na ye na esengo ya blessing ozo mi ma famille na biso wapi libota na biso photocopie ya mama ndoyi ya mama blessing oye penza boye kwiti mwana azokota na portail azokota na kati na porte ya ndako kwiti entre mama na mwana nana koconseiller moninga ya blessing esalaki nga pasi ntango Irene aye koko azosimba yo moto awuti na ndako na ye me azosimba yo na mokolo ndako ya blessing apart ça tozala nanu bato na age na yo misho azolinga yaya mpe azolinga sikoyo ya azolinga banani mibali ya bana mike oyo eza ya génération na ye te ya blessing pourquoi ozosalir biso nga le cœur de moustique nazosala nyonso mpona libota na biso tozala malamu ya blessing yo depuis ka okoma omela masanga en plus yaya tala mwana elateli oyo mais ya blessing nazo comprendre yo te vraiment éducation ozopesa mwana yango oyo tala soki omona ozokoka comprendre soin ya mwana te to éducation te pesa bango mwana na bango onokanse oza incapable ya koéduke mwana leke ti okoti awa nazwi temps ya kovanda mpona yoka oyo oyelinga suka na maloba na onde obimisenge incapable leke yo na nga na ya mokolo mpona tikeli yo temps est ce que leke koloba na ya na ye na temps oyo olobelinga problème kanga monoko olobaki napesaki yo temps na camarade na yo te ekare ezali bomonanga nakwa zoba te nga komi fulu moto nyonso azwa salite na ye akabokelinga na motu twa moto nyonso azwi salite na ye azwi bisanja na ye twa na motu nanga na soni oyokisa biso nakisi motu soni te mpo na vi na yo ti okomi na aso namona motu amela masanga langwa te moto aliboso omona na kishasa mba ameli masanga longe nde nga to elatela modele omona okafa na ye bebe kota ndako kota ndako naza noko na yo nalobi na yo asala mbala soki na to oyo koyoka mpa na ngai te koyoka kolobelanga na to oyo te naninga mobala mwa moke sikoyo mobali asa kufanga kabasantima na ngai moto osala yango leker na yo na Irene na yo moto yako koloba no makambo bakwiti soki bomonake tokabwana je m'en fous na mobali na nga botika nga nasala vi na nga mobali akufa kala nga na mwana nga oyokuti na sante mabe aza bien nga mope na bien soki esimba te tokabwana leke te na bimakende meloki soni bato bazaka yaya kobinga na leki na ye merci ya blessing kobengani na kei mais ya suka na oloba un jour ozala posa de kei merci zoba Michou Mosika na ngaliwa ngana kokota seyo na comprendre yo na obiki ndiza boye nga mikuna na repos na ko voyager ti na bio voyager na okena ochier okena petit sœur na nga Olive pembe ba génie o santé ya viande blesse bon nga na mona ka na bien na taba kamun muska azoloba abi santé za tente ngana voyager na Kishine ngabi oza santé ya viande
Yo zo voyager ko somba biloko ya mwesi na open na Chine. Siko o santane. Tala. Bas okute na basi ya malonga ba pebno valeur. Ba tiabino ne sika bino peut-être bo perdre ka ba temps mulai okute ba ba récupérer bino. Ba matiso afie ba pe on va papa tika ba jeko. Ba niveau mo na ba clovis lo moto mo bana zanga mwasi. Caris. Mais olimi niveau. Neti ngapa na bio voyager. Oboya. Oboya. Bolingo nga. Utilonga nini? Nga zo boya ko tika yemo na kini. Ngandi mnatindi yo. Boya basambwa. Ouais, tu allais dans la chambre. Discussion pour ça là tu qui ont. Yaya, yo santos za ngo ya avion teze. Yo ka tenushka. Bayoka kié. Naza posa na yibo parti ndamu ya nzoto. Oza munene. Ngana mukie. Naza no tout tellement chaque. Ya sepeli na yo. Ya sepeli na mukie ka ko ninga pa sepeli. Nesi ngape surprise na ngana za na bana. Oye bate ya. Biso to fazer. Biso to fazer biso bate. Ya solo. La mingi te bolongo na biso. Mana bongo. Ya to kenda to la temps. Les filles. Les filles nani. Vous savez pas ma fille. Toi bébé, toi bala miki. Bon les filles. Oui bébé. Après parcours na biso, tellement qu'anniversaire sur les cas, on a des surprises. Moi ça qui toque aussi ma cousine Dorcas Tabita. Elle a bien été d'Orbita. Pourquoi nous exception c'est l'anniversaire des amis mode famille sur le on a fêté ce qu'on a OK. Tu t'occupes de ça aussi après tu suis. Donc bino okende biso to Hollanda. Bon mais ça t'es ça pour la obo penser ti. Toi ba démarche na biso na ambassade. En bref, le ndi toke boy. Yo ba bien actif. Ah toke wana na ba. Mais le docteur peut faire que attends 5 minutes. OK, hein? Oh. Bilobela boni biso ba biso ba semi. Nous sommes semi. Bonga mkona zo anjelu nanga. Ngona anjelu to fofu to sakana pena na bitendi na manzaza. Najenga kushimbanana ntulo. Voilà. Ya bandi kusanga mimi. Ona sio de. Tuzana njila. Pesha ya tango safiya malemba. Tagana pia. Uzana kachituka. Oyebi nazala kana ba projet ya bien. On est tous solo la nanu ko ba. Nga sona sona simba. Na kuya kubosa na maloba. Projet nazala kana ngo izake. Na longo le yo ipana bi. Na pala yo officiellement na che yo na ndako. Na tika le komono yo na to balu mete. Bina buzela ka boyo. Kozana mumbaji ya tatu lukulanga. Kozana mumbaji mususu ya jeune garçon. Si mon gars vous en bâti mususu kana kaka vous a kusangisha bana mike ba kupesha yo iloko te. Moi makambata ke. Pipo za mwasu ndako. Oh! Kulwanda te tala. Na bandana zelaki mwana muke. Mposa na ngaiza vision na ngaiza que un jour na sala na muka jour ya zamuke lukula kanda. Mo ke ndozo mamu nena na. Ya kuvimba na ndaku. Na balaka ya zelaka muke lukula yo. Abandi kuvimba tinde nga komi munene bo. Maman, iloko na yebisi yo, tu as sérieux na vie. Tu as sérieux. Mais c'est bantu ya kasai mbongo na biso soki muka jaza ku ja yango na balo même sisi. Izelaka mabe penza. Mbongo na lobi lo ya. Aloma. Yozali nzambe na nguya. Michou! Nani? Kata mwasi nini? Hey, milonga. Injila. Ah bon? Michou! Ah? Wani? Kusimamate! Yo! Michou! Wana? Yo! Michou! Yo bangenga to bambali na yo. Me wana za koko na yo. Atata muninga ya tata na yo te Michou. Michou boniko. Yo na balabala. Michou. Bon, eza foti no te. Apa tu besoin charge nani? Michou. Na tuni. Yo, ingalo zolo balanga ya ngwana.
ndako oyo bandaka mama na omuta stoma ya tata na yo biloko babie nyonso oza nango yo lobake tozwa pa charge na misho kamusinga okamusinga me wana za koko na yo misho kwani bino bana mikolo yo mama etande na bomi mutu kwani bino bana mikolo yo boliko banga bakoko abaninga te me wana za koko na yo mishu omande na zabo na kebo ya kezo asaki paka maana ngai sena zongi boye mishuna kutote na mode ande na bomi mutu bino pele batata bakoko boy kana bana batamikie ngamuntu nabota tata na yo nabota mama na yo na yo kubota banoko na yo na batata moshi no a débordé asa tata moshi nanga akani kubenga ngakoko l'amour n'a pas d'âge na koya kupesha mbongo ya jibala boko kama mtu kwa famille mubimba c'est quoi ça pour rater confiance na pesa yo ta moi iloko te azabu tamu na makolo azabu nyo kama ngaza mutu ya kusala na yeba jete tata moi shina yo akeba akeba oui akeba tata oganga si aza ku mankenga yo pekisi yete tata moi shina yo ana raison manke yo ana raison oui pardon et nous pour répéter on a deux fois ogangi na miso bana ezala nini ngo siko nanga ngela yo te ozala na linga bongo te non na zamu badi na yo ko nanga ngela yo ko pusa pe mena to pianga kanda ezala nini ngo donc yo pesi raison na tete machine yo le ponga na kita il faut foutre amende no kita boyete ta plus obi kanda na ngabelo ko bana baninda kupanja bilo nyose ka aw na pesi li yango mbongo na pesi li yango mbongo na pesi li yango foutre amende le to no kete amande bakufuta yo naza na poso futa usiko de gérade impôt foncier to nini bakufuta nga DGK nana poso lwani ata na kufuta me oyeba ke tata mwashi na yo lobaki mabe Congolais. Osiliki po kenga mbongo. Sikoni. Non, naza na kanda ta. Na place moi shinanga moko. Soza kanda kisika. Naseka po umona ke naza. C'est kaso za kanda te. Na seki kaso. Osinga nyongo. D'accord. C'est un bisou. Mais tata mwashi na yo atika buzo basalio. Bisou. Au moins belé ya mbongo na pesi. Ya lobi ke ya me yo so yo bénéficier. Bisou. Na kukuta na yenju, na kupete yese anze la akon. Non, silika. Na kupesha mbalo. Ça va? Ça va. Maman. Nakenda kunakia kulwalo. Oh. Tu es là quelque part. Na bosani mbongo mususu etikali ya. Wozo akaka nyonso. Oyo za kuponda te. Zwa nako. Oyo nde ya ngwana. Zwa. Na ndimina kende pam. Ah, tu vas na mbongo kuna. Tu kan sam. Tu poni buzo ba ko to na balabala otambo lo kamuta. Kwa kusikia ni wana na pesi onde conseil mama nyonso apesaka mwana na ye conseil yali mabete mama bino bokotaka mabe makasi mama nini mama onga na ucho mona mete omoni nini okomi mpe winera mona yo mpe okomi ya mona nini mama esenga nzoto malili nakokamwa nakobanga ndeti na piqué crise mais lobambala moko likamo nini mama omo wina nde azana wina aza raison pende ofinga blessing mama onga na ucho mona moni isusu blessing blessing te mama blessing te mama na ucho mona mishu na tata mobimba
omoni papa wana aza penza mukolo ya donc pas miso aza kokoloko omoni miso na tata mobimba ya mokolo kotongo moni nosani ha leki na nosani yo moni no miso na mobala tata moleki eza éducation mama na ya pesi siko tata mokolo ngo amonaki ngai mama mpaka te mpo ya kolinga ngaki olingaka mwana mokebo na nde obota biso mwana oboteza ndinga ngande ngai nde mwana na yo donc nga namoni mishu na mobala tata mobimba natiki mishu fona banda liboma kibo tata na yo eza wapi winner faut botala kobosana te ata na fingi ata na lobi tu vas sentir que za tata na ye za mobali wana fandaki na fasa tu tata na ye obo yo ebite na pelele na pelele mais ni na ko sana ni tata yoko na ma okati ya bilamba obeti tata nkoko wana ah na ngabo na se betimde so na baga na pesa moni bango bato kamwa ko no sima ni ndoto te omoni bakunda babundaka obambe loko songisima do yo moni no pena mishu omoni mishu na nzambe na gangi na fingi na tondisi batu me ti okosa ko biko lobelo te ya bakuta na bango ka tika obelo te pona kipaki ote pona na bakana mama potika buzoba na ti babotela sokolite na ndani mama lo bakana na mama za bakana ya bana ngoloba ona ndani obote te botela sokolite be mabimi na kwa basokoli oh na ndani ba ya mona silika na bina ngana lote me ko se ka te musko no sana ngabotu na balukini o mama yo pe bakomoni mwasi kitoko mpembe ateba yo beso ngotsa bote sokola donc na mama bote te na rappelo ka ke tino moninga na fandi kimeza po mama potenga donc na mama mishu mishu sa mwa muke tina ngana finga blessing amona nga mabe na za mabete na ngana to batela éducation ya mishu mama yana bela bozela webi ke lelo pe biso to sala ezala nani mama to kende pa to zonge pa ce qui est qui blessing bavandi nda kumona grand frère na biso sa kindumba wato nga to banda kopela pela bo mama mais na vandi pe nga moko tout ça non tout ça no tampolo na se na vandi pe nga moko pe na ko raisonner blessing azata marque tout yana bisa bala keme yana bisa kufa na déjà diko to komisi to moni blessing to mona na mona zela to mona na mona mkie to mona na mkolo eza problème mort yo miso akabeli yo mbongo malezo za yuma mutu mo perdre maka de blessing abangisi yo do yo munene blessing amu na mutu amalezi zanga pena lo bate ya do blessing alengisi yo soki yo tika blessing nga yabaki ke tina kokufa zona ngeke likolo nga potiki blessing loka zo ezana na se miso na se mabona ngato mi jaune tena makona ko mi jaune te no tika blessing te ngana blessing tina suka osanza identité mama yoka eza que ça o changer te mama siko to bandolande ya blessing on ti suka wapi c'est solution so ka pesi biso mwana anda to tiki blessing c'est là après problème ezate kasi mama o ngala moni solution suka yango to kumba na biso nyons tout to kepe kuna pande kwa blessing comme tant blessing on mona biso to za bate belé bongo a opesa biso olobi bien te to kende pas Irène mwana zala pas Irène yoka nanu idée olobi bien mais obongisi idée na oti to banda pas bongisa la pas leki na mwasi na bala nani bala keke papa Pas andako libala, kombo ezane. Akuna libala ni. Leki na mwasana. Tokepa na ye. To sololi na ye. Maraki akota libala ni. Talingate. To sololi na ye na bala. To sololi na ye. Ndeko to yoka idea ndeko na ye. To kumbi ye na ndeko na mkusa na mobali wana. To kumbi na bango, to kele bo ine tipa blessing. C'est tout. Problème ezate kasi. Bikama ni solution sous auto soate ya ngwana ngapenda boye. Mama ngape makamba ya blessing. Na okipe na nga sous te. Ndeti ngana okena kimia. Soki leki na perdre, ngape na perdre. To beti bango to. Da bino bo ke kama kamkabo ke koswa. Eza sens te. Tokobeta bango. Eza sens te mama faut to changer pe. O perdre mwana mwasi. Mwana okuta pesi yemo. Sa o abeti te. Alobete le bandela bakini. Na moni mwana alobete lobi. Sika baluki ke na lobi na sali bo lokuta. Bala ici bota ndenga ndemo.
Una moto wisukute bakaki moto mbali paki. Basukisa kwa kuna te. Soto fante kama mama moto. Tala, boza la beba. C'est bon. Maman, excusez-moi, tout par la porte. Là papa bien moi qui n'a tellement bébé. Le bala. Oui, quand même ça va peine à respect. Oh. C'est bien. Maman, on peut rapidité. Pour rapidité, token déjà. Mais la ligne va token s'il vous plaît, 1 minute. Il y a le samedi. T'es toujours priorité. Maman, Mambozala nango. C'est un équipement dans ligne qui tout l'on a la température, tout le monde tous en langue. Maman, toi qui traitez ça sérieux. S'il vous plaît, tout le monde le bablo au Soudan. C'est moi qui parle. C'est bon. Donc, tu vas te raisonner. Là, tu es là qui Yangwana. Et ça bien payé au aider biso. Donc, si tu lobby, le rose mbala il est qui n'est à Koko yo capé ça biso moi. Papa. Toi qui n'a respect, pour toi qui n'a. Donc, so blessing à perdre. Ngapé. Non, on perd de parce que moi la zawana. C'est bon? Toi qui me rapidité. Merci beaucoup. OK. Les cas maman. T'es yo les cas, où ça pas la. Moi ça maman ko na bino. Oui, né na zolo bano za mpaya. Yo chaka yema la lese bon pona nini? Kai kombo la mala. Allo bas. Ne muto ko lo bateka falo. Nathalie, moi la maman nangai. Place ma yela bato suka ya nzambe ndebai. Solution solo ezaka epa nzambe. Omo ba problème nyaso yela yo. Mukaka nzela nzambe. O contacter na mosali moko makasi. Oyo yeba paso nyaso yela ndona fina. Solution solo vraiment eutaka epa nzambe. Pardon les kinangai. Grande sœur. Grande sœur. Oui. Irène. Yo comme Linda. Bonjour. Oh, vous êtes blessé un peu son beau temps, Non, grande sœur, ils ont vraiment gagné. J'aimerais bien tout sur l'amour et au vendre parce que ce sont des choses importantes au photo sur l'amour. Non. Dans un programme de binoté, il y a un numéro de téléphone. Bien sûr, vous avez un numéro de téléphone. Si vous avez un problème, vous avez avant, c'est préparer date botozoya. Ceux qui n'ont pas de babino n'engana ya babino. Ceux qui n'ont pas de ngate, ngamo kanden mo ngana yeba. Bobengele ote bobimeli ngabo. Position boyelinga na kati ndako na yebite. Soko bombi lichette, soko bombi mbeli, soki gilet na yebi posote. Na confiance na ngabinote mayamba na ngabinote. Grande sœur. Parce que na bango yebi bango bien. O famille mobali na ote. Non lobby nini reine. Vendre to solo lo yoka bango ce problème ni baye nango. Loko na mpia boy ko vendre apesa ngai ata nkoko na ngai na kamata ye na kende na yempesi. Mama zate. Wana sabotage ya yo blessing yo. S'il te plaît. Non, on a pas les à beauté, papa. Tu me mets à te les yeux ça va sauter. Là, il a coup de beauté. Donc, nous sommes de blessing à respecter maman témité. Au blessing comme il a respecté que mon bel qui n'a respecté que qui a été. Attends, maman a télémi. Body boy, maman dit, maman, que maman doit se faire blessing dans mode. T'as ma tête mobile. T'as ma tête mobile, t'as ta on a comme il y a mon père. On dit que ma tête mobile, ma grande si grosse salité. T'as ma salle. Avant pour le noyer, moi, ta salité, ma tête mobile. Et va dire que ma tête, oh, quête, quand faut, n'a pas
na te oyo eza ba 41 42 donc keta mwana na mobali oyo nga na kanga bio mibale yango bo permettre que ba tete fa ana kata s'il te plaît maman tu es pour la ngote ça se comprend to prévenir grande certaine on va te si moi j'étais à votre place nangana bandana pas ko s'excuser et pour tout seul makambo to to pour la ngote pourquoi besoin de beaucoup de l'eau est important la makambo to ça bison poto ya pas plainte il faut to senga audience c'est bon grande sœur to comploter tout somoninga na koti makambo yo to na ina ba na wa maman c'est parce que baza ba payate pa na yo baza ba boti ba kolo mwana nous biso na kolo biso to lobaka papa ndem to na charge ya mwana biso pe na irene to bande ko s'inquiéter ya blessing liboko moko ye moko mwana mwasi ye moko luka ye moko asala o ko sala pour ka kolisa mwana ouais siko tango bango ba se sentir capable baye ko luka biso babino bamona kike tellement bango baza ba boti bakolinga te mwana kola ka repa mama ba se sentir capable responsabilité oyo za ko luka tango bazara na la charge wana te na mbongo wana te yango muntu na famille ko basenga mwana ah bon oui c'est vraiment ça deo basombi yo na nini bapesi yo nini yo za mobali ya leki na nga foza na ngambo na nga yo sangani na mampo boza contre ngai tala bosanga na 1000 bosanga na 10000 nga na incapable boko la mwana ngai te nga na mwana wana pesa pa na bino ele ko ni bolata nga muke pesa mwana capable pena boko la mwana ngai zonga kuna abo zonga oh blessing mwana moni koko na emba koko yo tsa mwana ndako na songi si na kutaka ndo songa ngai oh tata no be mama mo tasoma ndako ni bino ndo tata na yo bo bengi sanga na ndako ni bo fa ngai po ngala za mwana na pesa na sala yango te bo keswa renfort bo katelo ko boyena yiye yango ni yo blessing ah Wana ndenge okomisi mwana lokola mama ni bongo mama omoni makambo c'est olandela ka boy ozwa mwana uti c'est olandela ka misu ka mai bozwa mwana uti malestika ozana mwana za lobile blessing adongole ba blessing blessing za ko lobelo mwana linga na bote bona ba twadi ba kina bosi na ye na ko ba lukela yo ba mbete ona lunga kali na bete mbai na yo mwana linga na ko boite ko ba nokte ko ba ozana no ko be ba na uti na mbeba doki toko na mbete na moti no tani kinduma mo sema kanduma nani wine shaba na ngamu ndimo na mato sema fu sema winner sema fu ba église eza vraiment belende na ebisio mais mamuno soyela so na vie ezala kaka causer mi ba esprit mabete comme des églises parlent c'est amoni muntu neti ser aux aboye on te dit seulement que milimo mabe kangi yo boye boye non ba effet mususu ile rabiso na vie za parfois yo moko au créer ou au sala elikambo moko à la longue et les kakala bané belé oh yo moto mususu ozo ye bango lisusu te ser na ngai eloko na koyebisa yo batiaka rétroviseur na mutuka pona kotala mutuka ezoya na sima yo pe na bomoi na yo fotala rétroviseur na yo otala place outa otambolaka ndenge ni poko matilelo tango mususu obima oyibelo kwa batu obetango mususu obima na mobali ya batu ça peut yango pe ko causer ba makambo ozo mona lelo ngana yebi vraiment teme nzambe nazo sentir nzambe comme si azolo balanga eloko moko bosi makomi ba femi baleka na tangilelo soit to yibelo kwa batu soit tango mususu obima na mobali moko boyegi mobali na yo te omoni ko pesa muninga pasi eza ile kambwa pasi na bomo ya moto parfois to yebaka vraiment te mais ça peut aussi causer des problèmes aux hommes dans les lobos. Merci papa. Mais nga bimana mbali ya mutute. Na yiba pelo kwa mutute. Mais nazo yeba lisusu. Na bandai ko bimana papa moko akufela ki mwasi. Azala ki na mwasi te, mwasi na ya kufa ki aza papa déjà mukolo.
ndi papa wana alingaki nga bande kozwa charge na nga bande mpe kozwa charge ya famille na nga ndi mutu nazalaki na ye wana nga me kolobaki nabotola mobali ya mutu nayiba eloko mutu nasala yango te omoni nde nayebisaki yo loka mosusu omona ngo neti eza eloko te yo moko mpe na baparole na ozomona ngo neti eza problème te parce que na kolanda koloba olobi ke obima mobala motu te obima na mobali papa moko boye mwasi ne esi akufa nzambe kaka bino buzwaka biso te bajalu busambwe Star Music. Why not me mumu uyeye ukati maneno hii tinegene bala gini ya batagi mutu wa yenembele ezabula kera kisa dibale na dijemana bayembi tinegene jalu everybody jalu ngama konga mamlali aminongo temenaje tinegene bajalu batundebele malinga te bayoka kombo ya mutu moko boyo etangama na mokili oyo bakozala